Trésor HD, Trésor ya kitoko. Zible Kando apesi yo pouvoir. Yemba. Léonce La Rose, Godelive Songela. Jonathan Makambo, DJ Moussa, Esplanade. Yo nde mwindo engengisaka motema na ngai, yo nde lumière engengisaka kitoko na ngai na miso ya bato. Yozali réponse ya losambo na ngai epai ya yo, mwana ya bandoto ya prophète Salomon. Yozali réalité de rêve d'amour na ngai, mwana quartier. Parce que yo ko comprendre te ndenge bolingo nga na ndimela papa na bino. Nalinga papa na bino. Nakuta bino bana mikie. Hein? Nazwa affection wana mpo na papa na bino nga linga papa na bino aza mokolo na nga. Mais nandimaki mpo natalaki papa na bino mwa poche ezalaki. Yango nga nayaki. Nga na kondima te ki yo kende namona kuna ba mibali wana na esepesa nga te. Locataire wana aza bien, aza na bambongo na ye. Aza bien. Naboyi kopesa Dorcas ndeko na yo. Dorcas aza malili malili, nayebi te soki auta na libota mpe ya tata na yo ya solo. Seke mama ya bino azala bongo. Moni yo, yo fo ozala lokola ngo ndenge na bokoli bino. Nga mona asala na boye boye. Nakolinga yo mpo ozala boye. Dorcas soki yo olingi, mo Dorcas nga nazosepela na yango te. Moni yo Fatou, nalingako mingi ma fille. Mo ntango oza na mama ou mama bino ya jeune boye. Yo fo olinga kuna, fo kota kaka na ndako wana. Fo kota. Mama, oyo moni oponi nanga nde eza marie, eza na mwasi ne. Eh, tala. Jamais. Loba makasi te, aza marie te. Ye, fi wana. Ye, yaka tovanda. Eh, mama Marisa, mama, nakoblesse fi wana. Jamais. Napi na tako linga mobali. Mpo nakenda nzela mpe balingaka nga na kozala oyo ya ngai ntango ekoka. Mama na ngai, naloba nini Fatou? Soki osali boye Fatou, te korate bomengo oyo. Mama, oyo vie nini yango? Nasema. Nini mama, Ah, nini? il faut ushikie. Unaona? Ni bwana iko na makuta, iko na franga ya mingi. Unaona? Ah. Nasema il faut ni Magi mbongo. Na okinga. Il faut ndima yango. Soki okoyana yo tokoyokana te, soki osali yango te Fatou. Nayebisi yo kaka ndenge wana. Basala te effort. Sala te effort makambo mosusu. Ata mungu ezangi na ndako, mungu ezangi po bimisa sang frère outi na poche na yo. Faut na boye na pasi. Faut nga mona zona kotisa liboko mpona bimisa sang frère. Onomokisanga soni. Te. Bana mokolo ngo Eh, otala yo tosolo ngo malembe, yo tosolo malembe. C'est entre nous kolinga te bato bagamba. Yo bana mokolo motina na solo. Yo ata bakangi lopango mobimba bayebi ke yo vanda na nsima nango. Sikoyo ata bato bagangi. Yango soki opesa mikoki na ye mpe toluka ngo. Tala, bilenge ozwaka mpa na nga tania, yo ko expliquer nga ba mama ozo expliquer nga. Banini? Bilenge ozwaka mpa na nga tania, oyo Mais yo expliquer nga moko oza mama oyo milimo bana. mabe, eh. Yo kana ona expliquer nano. Moni yo, eh? Oza tata mwa mokolo na ye bape te soki nini, soki otia nga na kisi nini na mboka na bino, nga mwa mokie boye. Eh? Oyo azomela mabele ya mama na- mokie azomela mabele ya mama na bango. Kosakana na nga te na omaki, yo nde na makaka o. Kosakana na nga te. Oyo kwa bino. Oto ashimi. Naoyebisa yo kosakana na nga te parce que na omaki, yo nde na makaka o. Naokita koto ashimi na. Eh, O oloba to. Yo kobeta, kozobeta nga kuta epai ya biso. Toteka mpe lopango, moto moto akende epai na donc débrouiller luka place okende. Nini? Oui. Oh. Oteka lopango, eh, yango nda luka za place okende. Oui, osaba Oka je. place nga na okofuta, donc nalingi nanga makambo ovanda na ba charge ya mibali te. Tala, tu osaba je, petit bino boteka boro expliquer nga te. Yo tani yo tosala na yo te. Ya lia ya lelo. Eloko nango sika onga nakoyebisa po omona ndenge nango na bango basolo. Tika baje oboteka lupango nde. Tika lupango mpo na famille. Oteka lupango na yebi te. Mina nga toteka lupango bayoyebana ndeni. Ebi tozala ba courage. Ozala na ba courage. Kobenga courage te. Omoni nga na tokotya yo. Propre yango na tosala yo na nga tozwa vie. Na ndako lelo tolia te. Ti lelo nalakisaka bino ke fo longola savon na fenetre otya boye bani nano kompani pete baoyo S'il te plaît, s'il te plaît, na respect nyonso napesaka oza grande sœur na na respectako makasi mais oyo ekomi olinga yeba nini eni atuna mbongo ya bandako tokende nao tozonga nano soki babengako soki papa soki nani soki nani wana nayeba no komona bien te na comprendre nano te identité ndo na kati ya ndako awa ko fils unique eza kaka moko eza ya na biso isma yo oza héritier awa te Deborah yo loba nano yatani yo okomprendre te tala omoni yo yokanga nanu debo yokanga nanu omoni ye ata meme ofandisaka biso a mobali na ngai ata lelo lobi te un jour tokobalanaka rit bokoyaka donc ye aza na na ndako na biso kuta akoka pa meme kosomba ata pilipili apa facture asinele eyaki ya régie des eaux eyaki 3 mois impayé mais awa bato baofuta bango finalement ya tadi nakopa te ye isma azo perdre place naki boyaya likolo komelamela mpo makambo asalela ngai bino ta mosusu boyebi yango asala nini asala eloko te nayebisaki yo omoni kobala eza nango facile tozwi kaka maîtrise ya mamoto nde tosala ah baleo tambo esisho baza na bango kuna na bafrance. Ah ebe okamwisa nde obandela bandela makambo yango pa pamba. Ngai na ye biso azala no calme deya kutu mutu kutu alinga alia mbongo ya originel akufa na ye mwasi mama nde azali me papa deya asakufa yango na biso ozala no calme toluka mbongo malembe malembe ka nde nayebisaki wana kende ke mariage de rêve nanga mona olata voile ya moto alata nanu te donc ya sika mpena basombi na maison peye nango nalati omaka le même jour anga nde nalati yango. En plus bébé oyebi ke ndenge makasi yo moyebi tala nga na moluba me na ndima tovanda no ndako moko na signe papa kutu na nga na signe bango nga mona nayebisa bango ke bovanda kimia toluka mbongo na biso mobali na nga bala nga bien apesa bino mbongo ebele bolia. Ah, peut-être bolingo ayaya excuse nga nayebi biso peut-être ozwa nde bolingo po eza kozwaka te. Akoma okomelamelamela nani omela nani omelamela. Te yoka nanu makambo eza awa facture asinele ye 3 mois impayé mai 3 mois impayé. Yo, bonjour. Mbongo batie wa. Bonjour banga nzambe petit moko na kobeto awa bakoregrete petit mbongo mai eza mbongo mai mbongo mai eza petit. Zonga nanu boye, zonga nanu, zonga nanu boye, zonga nanu boye, zonga nanu boye. Ero make tata. Nabona nga mobali nanga lina na mobali nanga te zonga nanu boye. Ata totikanga. Olela nini esalelaki mwa mobali akolobele o moko te. Mponaka poids de mponaka poids de yango naka na respect te envers yo yebisanga mbongo mai na courant ezala. Zano tika opesa. Apesa sikoyo. Te sikoyo te opesa. Aye facture zwa bafacture petit ke efuta mai na courant petit yo age mwana ngai. Petit yo age mwana ngai Tania Tania. Bino bosenga bafacture opesa kasi asali. Aye efuta. Kasi yango wana esepananga tofuta. Oyebi e nga nabima nabima gaillard zéro comprendre petit oyebi ke nalamu na ntongo awa Linda Muzinga na États-Unis abengi ngai asinga bi comment yo kozwa responsabilité de la vie quotidienne te yo ozwi ebaka te ya mbinga ya tata mokolo olesaki fufu omesaka agene opesaki bière yo osalaka eloo ta ozo comprendre so et puis nayebisi yo clair tia na motu na yo soki afonde kabe abengi nga mbongo mpo abisaka makambo na yo nakobeta. Ya Isma elongo nga mpe na bimela libanda ezalaki na bango lelo tokolia te yoka sikoyo bato ya bandako wana bafuti mbongo. Ah ah bavo Marie Marie mavo Marie Marie nakuta te nde nake boye nazongi boye nakuta yo te lokokomokota na place autrui. Ye Isma tokebenga pa kutu modero aya ye nde kobenga comme ça tobomi mpe mingi meka meka soki oza mwasi Debora meka yokende kaka ndenge nini meka. Bonjour, Moto nyonso tu na kati ya ndako aza Tala na droit. mandefu, mbanga, Ezala mpe pembe. nga mpe na na droit. So na yo nga nakufi, droit na nga moto aremplace yango eza ye. Nani? Boyebi yango te. Jamais. Petit balesi au plan. Balesi au plan. Nakuto te. So na ye na compte na ye. Nakuto te. Eh, soni. Mwana mabe. Mario. Bakuti modero ya ado. Soni. Oyo wa mobali ya soni. Bana raison nde balobi. Wana eloko te. Bango baza na raison, yo oza na Berere ya vie na nga, nzambe, vie na nga ezokende wapi? Vie na nga ekende wapi? Yango navandisi a mpona biso ke papa oluka mosala. Mpo na respect oyo omoni bamake yo, hein? Wana eza moke atoro mwa atoro nga mo mwana otinda vraimen bango babeta yo wana eloko te. Tika vie na nga, yo tata mokolo ti yo age mona nga, yo nde ozana age mona ngai oloba na yo omoni yo napesi oka un mois, moni un mois so ekoki place okanga ngai, nakoluka bapaster bapapa délivrance ya vie na ngai. Nazobima, nazobima na mobala mandefu ya pembe, nazobima na vie na ngai te. Ekokoma noir so na tie blague eza nini? Yokufa. Finga eza ya lelo tetani tomesana, eza singa famille. Yango likambo kutu tote kosolola yango lobilobi ya na telefone na Mimisenga, Mimisenga cousine na nga oyo aza na États-Unis wana. Oui, je vois. Tote kosolola na ye yango, azotuna nga bi: "Ah papa Kobe, ndeni?" Nga bi: "Ah Mimi, zala calme, so ekomi pembeni yo kutu moto otinda nini, robe ya libala na olata voile wana." Mimisenga nde aza na États-Unis, so aza na facilité okuta na Harmonie Mbongo. Harmonie Mbongo wana, salon de coiffure na ye ya monene, bakotinda biso babiloko. Nabosanaka nde yo na ye kokomela ye, so okomela na WhatsApp, ye azala ata amoni message, so asala mosala heure moko omona répondre. Nga mona okomela, nga mona okomela po opesanga moko kiki. Baye nango ke nga mo toyi moto etika. Yo nolingaka ete balobale zela, kasi na sisa na makambo oyo nanosala wana ya moke, après tosaka sikoyo. Olingaka, nayebi kolingaka transparence, soki mambo mbongo olingaka mo mpe nazalaka tozonga bavant. Toza na baprojet tolinga tokokisa, toza na baprojet tolinga tokokisa te. Bana ombali nanga nalingako mingi papa. Marché yindi ela marché obi nini? Eloko eza te moko. Etabi eloko eza te. Oza fantimisaki nini? Oza fantirie, zela zela, explique nano. Omoni, omoni eloko mosusu, faut comprendre, faut yebaka musique. Omoni, faut ça débat musique, il faut yebaka na oloba nini. Zela, Fabrigas abwaki nani? Bino Fer abwaki. Fer ekuta donc Fer to continue makambo po ya temi da likolo. Likolo wapi? Omoni lokola Fer, lokola explique yo, zala explique yo. Omoni Fer, album ya Fer eza lokola cours par correspondance ya ndeni ya bamise nyonso bakoti. World, kombo album World. Très bien. Oui, il y a World. Quand il avait parlé de World, les gens, il avait le rié, toi. Parce que le bain sont honorable. Il y a pourquoi le français n'a rien intimidé. Moi, il avait les bonnes familles. Comment il avait le parler? Moi, il avait l'instruit. Moi, il avait les bonnes familles. Baloba bongo te. Ya yo basinga sola na na lobeso na pam. Bongo français yo lobaka yango, lobeso alobaka. Ya lobeso na poto. Ayebi elumbe lumbe ya. Elumbe lumbe ya. Ave elumbe lumbe. Obelo apesi bino. Apesi nini? GDG. Eke na le 2, le 2 juillet. Eloko plus de 10 millions, eloko oyo plus de 10 millions. Ferre Gola, Ferre Gola. Ota yo utu position obuta te. Plus de 10 millions de vies, lego lego. Basololaka na mwasi eloko akutaki makambo. Moto akuta obimisa libongo so ebimi lelo na Congo, esa succès, bato baozela, bana poto baozela, bakofi bonianga kokodi okoboyebi te ya koko azobimisa album le 2 juillet wana, le 2 juillet album ebima. Omoni ke bakosele makambo ke ve koko akufi, eza base comme base. Problème ezalaki ya studio, mais mbongo si bafutaki. Isa mambri koko vesa souci. Yo okoki osala no théâtre te. Otuninga famille bakoko dioko na biso sans souci visa beni. Osala théâtre. Fois Canada bengi. Yoka, ata nde boyebaka bafuti te. Contre information. Kabananga ye aye na Kini, parce que par rapport nde toyebi kaka ke ah, Kabananga asala moi GDG, même moral. Ah, Obi soki tozali kabananga nde ezalaka mwa tour na base. Omoni nde base ezalaka. Joko akiti. Junior Kabananga. Junior Kabananga okosha. Ayaki na na. Okosha Nigeria. Joko akotaki. Joko akoti. Na boule nini? Na boule ke non. Vraiment bino boa bato na nga base nakotrahir bino te nazonga lisusu nakovimbisa paquet so navimbisi paquet mpo nakozonga oyebi bayakate bazwi ye babijoko kutu bajoko mosusu baye basolo na bato na bango yango omoni ke mifika yongo bato mosusu pechana chris abwakaki pasola mais nabia mifika yongo frank larios canadien mifika yongo oyo suisse na jolika yongo ya dambala nini malundama motema prof mpapa asolana nanga mbaba ayaka na kiniokanga na idéologie yokanga na pembe totelemi awa totelemi awa totyaka makeyela pamba mbongo eleka biso tala bamillion to tovandaka ne ama oyebaka te zela nanu amoni na ngai ye aza na eloko te yo oleki ye yaya nde tovandaka tovandaka na mbongo gouvernement ye yaya so tokende oka na gouvernement tolobika yo mwana lumumba na meka yango yo kaka ligne awa awa kaka awa ligne awa na meka yango ekotela tongo etani mama deborde mama pousse limite na ye tina niveau mobala bato aza marie naki olinga mwa mobali yango tobima na ye kavanda lopango na biso na suka mama bengi nga ozala na mwasi ne ya pembe mobala place ata balobiki nga vraimen na kipaso frontière te nalokoti liboma nalokoti musicien joueur bata théâtre na mbala bato marie vraiment tani zela nano ka mobali yango yo wana ozoloba alata alliance te eza yaka tofanda eza nini yaka tofanda mobali azwa ndako epai ya biso mwasi akoma oya kolamba sukasuka ti mwasi akota mais yo oza liboma abo ah nga famille famille te eloko eloko te ozoloba marie eloko kuta très important oleki bato surtout marie mpe marie yango mpe eza mpe risque parce que biso ba deuxième femme tobima ngata lelo mobali nanga baofinga ye omota lelo mobali nanga baofinge mobali nanga aza komosomba biloko ya moke moke mais eloko esala ngaka mpasi mpo eloko abandi nano almete mais lobilobiaso makambo solo yoka na biso amobala motu te amobala leta comme si yo kooswa ye ngai nazwi ye rite azwi ye biso sotu tozwi ye eza bongo Eh ben oui, mbala motu te. Toza baluba. Jiba oyo ezwa bino. Ya Tania. obungisi vraiment identité na yo ya nde babokolela biso bana mo bien éduqué ozo conseille mpe moninga alinga mobali ya bato yo deja bato bayeba yo deja aveni mobimba moto aza etula eza yo koma alakisa bato ke aza etula te nazwaka papa yango na yo vandi ndako yo ozala mobali yo balinga yo etepekisa ndemonamoni mobali na nga po asala ngai ata yo kosala te eza ndeni makopi tika makambo wana eza yango simple yo okolinga ye parce que mobali a mobali ya mutu te mwasi wana yaka tovanda yo esala effort ke mwasi wana akende oui kolinga kosala eloko wana te ye tellement alinga papa mokolo ya suki ya pembe mandefu ya pembe azanga motuka mario yo kolinga mobali ya bato te zela mobali na yo oza no trop jeune owelani nde maser yebi yebi mbula ofanda bandaki nduba yeyo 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 nazola check nanaza boso aza na 5 dollars wana ngai comprendre nabaki kaka koaprendre mutu sava kozwa pecho nabimi na ye tovandi na ntongo boye kode ye lisette sala abengi naketika ye amemi nga aketika ngai moke te boye original bbs abengi ngai lisusu tozongi lisusu na agence kaka pecho comprendre tovandi na ye boye moke te vikikia abengi lisusu tozongi lisusu na agence ndenge abalaka na 3 tour wana pe 5 dollars donc apesa mbongo akolamba ndenge aza wana akosimba nga na suki te nini yango 7000 Bon, de toute façon, c'est l'ambiance. Bon. 700 dollars. Yo. Mata, c'est l'ambiance. Moi, moke ezali. Moni, biso, sans l'ambiance, to, to. Pesa mbongo akolamba, pesa Rita ke wende. Comprendre, nga akelala. Tania. Pesa. Tania, badele na tienga mwa 300 dollars na nga, badele na misenga. Oketika nga ta agence naza mwana. Moninga eh. Rita, calme, yo bena olukilo code eh. Rit naoya te ma belle. Nalinga mingi obengaka Deborah. C'est bon. Tania, Tania bovanda na lufu na oya na moke na nga. Vandisa bovanda petit na lufu. Oyo olingaka na manke ozalaki na biso bien toye na ambiance et puis napesi ese ndo na mesi su de bien oyo ezalaka komanke te yo meli de bien nga na meli yo meli mbongo nani oh tongo etani soki nasepeli lelo nafandisa bino mikolo ebele mpe navandi na bino su boye te atake mama oyo naza na kati ya ndako na bana na ngai babandi na bino boza mikie nakokita bino mikie ti lelo tala nde bokomi eza esengo na ngai naye kokuta bana na nga ngai na nzela kuta nga te bayebaki na eza bana oyo ngai nabokola te nalobaka bana na nga moko naboti ozomona lelo soki namoni likambo eza entre bino misato nakosepela na yango te nakoluka navandisa bino mpo botambola malamu na vie surtout dorcas dorcas vraiment nayebi te oza mwana moko nayebi te ndenge na yo oza kaka malili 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 nazoyeba te ojust ezalaka nini mpo na yo mwana mwasi azalaka boye te mama il faut lokola ndeko no fatu tala mpe ndeko na yo mobali nasepelaka ndenge avivraka aza bien soko nateya bino ndenge nini nalakisa bino ndenge nini ndenge bavandaka nde bavivre nalakisa bino ndenge nini eza lokola ndeko na ngai naza na londres titana benzema mwana mwasi wana tema abonga na ye aza bien eza ni kotanga ndenge atangaki lelo akei bapoto na ye standard yo oza mwana mobali na miniti oyo oza l'aîné de la famille omoni soki otangi baklasse no malamu te standard obebisa vie na yo ozomona ndeko na bino oyo akenda na poto kile mpaka lelo oyo atangi baklasse ne yango wana avandi na poto ya kutu omoni yo naosepela no ata moke te oyo naoloba yo oyebi yango aseki Betwabu, betwabu. Chibimba. Chérie, ça va? Okangi elongi boye kuna nini? Hmm? Makambo ya bana na yo. Passage. Ah, nga nazokoka yango lisusu te. Mekela kwamba lukwewu. Kuluba bongo to. Lelo ndingo limba bango. Nalembi bango te papa. To mukajani to to kusala bongo to. Yoki? Fatou, nani aza kotungisa mama? Nga te Dorcas. Eh, ah bon? Dorcas? Eh papa ngai ya bato te. Eh nani yo? Non, papa eza ya question nde wana te. Ovandi na mama azo conseiller biso. Eza ndiki na mo mo be compréhension mike mike ezala nango. Biso toza na droit te remarquer mama. En plus que non tozalaka moi reconnaissant que ndenge oyo abati Bon, chitete. Najingaka ambiance ya chitoko ezala na kati ya chibota oyo. Bonne nouvelle. Butu na ngai. Nini? Le 2 juillet ndenge bana oyo ngani chintani bana ya musicien oyo bayembi tembe na foi naza kosepelisa bino naza kobeta bino nostalgie donc le 2 juillet biso nyonso mwasi na ngai folata elamba ya sika bana na ngai nyonso ifo bolata elamba ya sika tembe na foi tongo etani moi ebimi mpo na moto nyonso mais pourquoi pas trésor hd.